Bosabone, bokota kozala bapale, bosabone, bosabone na elengi na biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola batela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso, ba gros gros bisous. Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier, c'est bel et bien moi, votre humble serviteur Jerry Cometox de sa site de biso internet. Mwana mobali oyo abendaka beauté te malgré mikolo beauté ye beauté ya deuxième république chaque akomo na bino. Merci beaucoup ndenge boponanga nakota na bapale na bino sana toke nazosalela bino kaka mosala, surtout na chaîne oyo nayebisaka bino à chaque fois bosabone, bosabone Elengi na biso TV. Heure moko naza naleki na Elengi na biso TV, heure moko naleki na Kinshasa Makambo, heure moko naleki na Afrika Telema TV, heure moko mpe petit na nga Darling Love abi Jerry Cobetox esalelanga 10 vidéo, tosigne contrat wana eza makambo kiya naleki te. Donc tosigne contrat, désormais bokozwa déjà 10 vidéos de la part ya chaîne na ye Vitesse Vitesse TV. Merci à mon cardinal Louange Matembo oyo mikolo oyo aosala mikolo baémission ntina aosala mikolo kaka cardinal Louange Matembo RTG nde makambo vraiment aosalela ngai image. Merci beaucoup Jerry Cobetox. Lelo aza na esika oyo ndeko moko ayambi biso na salon awa, salon oyo esika babongisaka bandeko basuki juste na Lingwala wana. Toye kokanga un actrice ya cinéma mpo napekisa bino bobenga yango maboke, bobenga yango théâtre. Soki olingi théâtre, kende na sa. Donc naye kokanga actrice moko oyo lelo azo joue mpe bafilm, azo kojoue mpe bafilm internet. Il s'agit bel et bien de Blandine Bendo oyo mesani déjà na ye pas mal na bafilm. Mais avant tozwa ye, tokotiela bino extrait moko po comprendre oyo nani toyambi epe esala bino plaisir. Déjà bafanatique na ye po esala bino plaisir. Mais naopesa mbote na Ornelaka Grave Onjiba depuis Belgique e na famille Onjiba mobima, napesi na bambote ebele. E napesi Adriche moto maître Beba Zibeba likofi na nga na bomba na mokongo aza na Kin, Neneli Jafar mofinoko ya Bandal, et puis sans oublier JC Kano Real de Madrid na Australie. Cardinal Louange Matembo, tokende na régie tozwa extrait ya film moko Blandine Bendo aparticipaki oyo na nkombo ya Makujos. Bongo tozonga juste après. Kujos yo bayesaka naka oluka yo naka tuna so baka naka oluka so bayebisaka yo oza fio tinango fio mponi nga naza tieli natema na boulevard, natema soki wapi etali yo. Oza tata nanga, toza mama na nga, toza noko nga kieko ti nga kieko nazolapa vi na nga nayebisi yo oki nazala tiel nasala. Mama pardon, mama, mama limbisa. Mama pardon, yaya, mama excuse, mama. Bana nga nazobisa. Mama na ngai, yokanga na mama. Omoni mwasi mpe ozomona na tala nanu buzo, tala. Kasi ozala mwasi kasi. Tala buzoba, tala buzoba oyo olingi olakisa ngai na miniti oyo. Yaya, oyo buzoba soni olingi opakola ngai. Ondire nasumbi na bilamba, me nasumbi na bilamba te. Mwana nga moko ya mwasi. Nanga etali yo te, Makujos. Nanga etali yo te. Nga nakota na venima na yo te. Lapa ngai, lapa ngai, nga na ekieko, lapa ngai na biso Makujos. Pardon mama na nga, mama, naza lokola mama naboti yo, naza lokola mama oyo ndenge naboti mwana nga mwasi, ndenge mpe naboti yo. Limbisanga te, toza na problème ya famille yaya, toza na problème ya famille, toza na mposa tokende kovanda esika moko tosola. Mpona oza mwasi nepekisa ye atonga nga te kobekisela journée na ngai masuka nayebisi yo. Voilà, merci beaucoup. Wana bouti kolanda image ya tableau, tableau oyo actrice na bino Bendo Blandine auti touti koprésentele bino. Nga kaka ndenge Jerry Comité sayebisa bino, toza na salon Blaise, le meilleur salon de la Gombe. Bobeta tour, vraiment mosala nde ezali kolobaloba ebele te. Donc mosala ebele. Donc toza na Blandine Bendo. Boni santé? Naza bien, Jerry Comité. Kitoko, kitoko, kitoko. Makasi, mozomona déjà. Liloba liboso na bandeko bazotala yo, et puis surtout baorater kopesa mwa bameilleur deux ou trois personnes, et puis na bao balobaka balingaka Blandi makasi, olobi bango. Nasengi bango nano merci mpo bakotianga na bandako na bango sans permission. Nasengi bango so batalaka ngai, nga mpe nalingi bino. En tout cas boporte ngai na bacœur na bino, ekozala bien. Boyamba ngai mpe ndenge boyamba bato mosusu, mpo mosusu baotuna oyo nani. C'est bien Blandi Bendo. Nalingi bino mingi, bana Poto, bana partout. En tout cas je vous aime beaucoup. Napesi nanu bameilleur vœux na babonani nanu na petite sœur na ngai nanu. Fortina vrai chéri akenda poto na ntongo. Donc otali mwasi okumisi Nzambe. Donc mwasi azanga défaut, donc soki atelemi obi angelu, mais aza angelu te. Na Niclete leke makopi na nga nono koko voilà opesi bango bango te. Eh, liboso question liboso tozotuna, tobandi mbala moko. Eh, lelo ozo évolue na groupe nini? Et puis oexplike biso mwa moke parcours na yo, obanda na groupe nini ntina lelo oyo oza? Naza na Génération Consciente Cardinal Louange Matemo wana président na nga, oui. Alors parcours na yo kasi? En tout cas, parcours na nga eza molai, géré. Bon, oexplike kaka mwa moke na bato bayeba mpe Bendo aleka wapi, auta wapi. Bon, parcours na nga mpo tokata na mokuse, na uta ba Christian Peti Elonga, papa na Christ wala président na ngai. Nauta bapa na ye, moto amemanga mpe président amemanga kaka Cardinal Orange Matemo nde amemanga pa Peti. Yo tambola tambola na ye kaka? Oui, wana andeko na nga mpenza, en tout cas frère na ngai. Voilà, lelo aza frère na yo. Lelo ozotravaille na groupe oyo Génération Consciente ya Cardinal Louange Matemo, ozoleka na RTGA, eza chaîne oyo ezotalama partout. Mosala ezo évolue ndenge kuna? Ezo évolue très bien, ezo évolue bien. Théâtre, bathéâtre, bafilm na bino quand même ezoleka, baretombées mpe ezoya, bato bazosemaki, batalaki masolo mpe ezokende bien? Masolo ekende bien, bato baotala ntina bangola. Donc esika nga nafandaka, mama mo aza wana, mwana azala na Ngola, mwana abenga bango, abenga na tomona Bendo biso na RTG. RTG la chaîne morigine ya monene eleka mokili mobimba. Donc c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Lelo oyebisa biso par rapport ya théâtre oyo ozosala lelo na bayano mpe ya kala oyo basala. Natuna na question moko: nana apesa yo mpena idée ya kosala théâtre, mpe nana aza idole na oyo baki nga so nazojoue boye nga na te? Nesi nga mpenza idole na ngai, nalinga na joue kwa Sila. Lisano? Oui. Oyo bapesi mbote. Asepelisaka ndenge ajouaka, antuka asepelisaka nga mpe nalinga un jour nakoma lokola ye, esalanga bien makasi. Sikoyo nana amemaka wana monde ya théâtre? Nga moto ememaka na monde ya théâtre na yanga moko, nabandaka lokola na groupe Lingwala, nakendaka na travaillaka, après nde nakoki ba Christian Peti moti lelo nazali. Par rapport ya théâtre oyo, ndenge bandeko na bino, na question na nazongela ngo ndenge natuna, bandeko na bino ya mikolo na bino babanda liboso, par rapport ya théâtre oyo eleka kala wana, to balweti théâtre ya CD na théâtre ya internet lelo, mpo na yo analyse nini ozosala? Ozosalaki théâtre ya nzonzing ya CD eleki to ya internet eleki? Mpo na nga nazomona ezaka ndenge moko. Eza ndenge moko mapa, tandis que totya baya na bino oyo bajoie ya baCD bazoregretter, babi bino bato ya internet boye bavente en ligne, babenga bino bavente en ligne, boye na ki impolitesse, boye na botosi eza te, boye na kindumba, boye koteka, surtout bino bana basi neti beni oza kitoko boye, oye bino bino naye kobakisa baclient na mosala oyo. Nga de un nayebi kindumba te. So bato baotalanga bien, batalanga mpenza, batalanga mpenza do bien, bato bata baconcentre nga nde nazali. De un, nga nafia nzala te, naye kosala théâtre etoki mosala. Nga ye nanga kindumba te, nga nde nanga mosala. Oyo bazwi wana ndenge kindumba wana etali bango. Moto na moto akutana na famille na ye, moto ata na éducation ya famille na ye. Nga na ye rien que mosala, naye nanga bateka nga na ligne te, naye rien que mosala. Oyebi mosala me makambo yango mpe napesa bana mbote na mama Dongoma, la patrona na biso a Kinshasa, mwasi ya bato ya Feti Ngoma. Napesi mbote na Anse Luzolo, Fantomas ya théâtre, José de Londres ya Charlie Malula, bango tu baolanda nga na Suisse. Kumo ya Pape Motema Mare Rive tangawisi wana, oyo oza na faiblesse nini oyo, benga kumu ya Pape Motema Mare Rive, akosoigne oyo ekosimba kitoko. Picho Mwambila ye wako etowa mankanda. Et puis napesi mbote na Neneli Jafa, mofiluku ya Bandal, Francis Chiyoyo, napesi yo bambote ebele. Ng Sukari, moninga ya Shuna la Parisienne, napesi yo bambote ebele. Alors Blandine Bendo, lelo olobi oye komiteka te, yebisa biso pourquoi lelo baactrice bana basi ya poto bazose méfie na bino makasi. Pourtant baya na bino basalaka théâtre, bazalaka bacamarade na bango, mais bino lelo so otali majorité bana basi ya poto bazalaka, boza trop de rancune na bango. Bosola na ye bien, bokopelaka na ye bien, atalaka mpe bathéâtre no, abwakisi mpe papa misu, atalaka mpe théâtre na bino. Mwana mwasi nasepelaka bien, oyoka lobilobi okomi mwasi na ye, opanzi libala na ye, foyer na ye bibi. Donc de un, nga naza mwasi ndako, nabali te, mais nakolinga te napanza libala ya moto. Mpe lobi soki nabali, eloko nasalaki moninga, lobi bakosalanga mpe libala nanga, bakopanza mpo moto moko boye. Wana tolobi, nalobi boye, misusu bayeli kindumba, abandaki ndumba nde na ndako na bango. Ntango aye na théâtre, aye na but ya mosala te. Aye alobi donc bato bamonaka nga te, donc baye bamona ngai mpe bakosala kindumba, bopanza mabala bato. Nayebi ke muyaka moko afingisa bayaka nyonso, nayebi eza bongo. En tout cas nga, bana poto, basi nyonso ya pukuto, en tout cas ngai Olobaka bongo. Nayebi. Olobaka bana malamu. Oui, ngai na yango mpe mabala na bino te. So bango bapanza wana, bango, ngai nakopanza libala motu ngai naosala. Obiki to baotala bango ba okuta oloba bomona nde mosusu bamibali na biso nde mibali na bango. So oza ngai alinga nano bamarie te, ndenge mpe bacélibataire lobokosa. Bongo sikoyo soki okutani na mari moko bagu na ye, olingi kaka te loko aza mari? Ata aza gu na ngai, akoboya mwasi na ye te. Ozalaka na mwasi na ye, soki otalaka mwasi engambo okwa, ngai nazala nsima moninga mwasi, esimba te. Géri, esimba te, esimba te. Donc ngai nazala liboso, donc nakozala derrière moninga mwasi te. Sikoyo bato bazosala bongo, bandeko no ya basi, mpo balelo bazobebisela bino mpe cope, lelo babebisela bino cope, lelo ekomi bazotitoye bino mingi. Ozoyebisa bango nini? Le mosusu baotala mpe émission oyo, opesa bango conseil nini? Nazopesa bango conseil: théâtre eza kwa mosala nyonso. Nde moto alamukaka na ntongo, asukolaki bureau, eza oyo mosusu bazali baza na bagrade na bango, mosusu otape PDG. Eza mosala. TV ezali esika oyo kosala bosoto na yo te. En tout cas, pesa famille na yo lokumu, pesa bandeko na yo respect. Bandeko na yo basi ya théâtre, botika kindumba, botika kopanda mabala bato. Donc boli komona libala poto te, bomi koboka na maladi likoko ya libala poto. Donc mobali abimi na oyo, abimi na oyo, abimi na oyo, abimi na oyo. Inspiré nga mama kisongisongi, cardinal Louange Matembo. Tala place émission ebongi yango, tokomi na 45 minutes, tokendaka kaka po minute eza nanu. Donc minute eza nanu, tokendaka kaka. Surtout ça, lelo ekomi mama sokola ngai, lelo ekomi na ndenge mabe te. Oyo nakepa makambo moko boye, kobwaka na bambasu. Dernièrement nauti otala fille moko na yolo, ajouaka na groupe moko, atanga kombo te, baninga na ye babwakeli ye mbasu. Tout ça, Bendo, pourquoi na théâtre boutaka na bino, boza na bino, bozwaka mpe rien? Siko bomoninga no po wani, ozoboma moninga mpona mobali ya poto, me ozaka chez bino nyonso olala etoko moto. Koboma moninga mpona nini? Mobali ya poto so ana mwasi na poto, akoboya mwasi nete mpo na yo. Osala eloko to okende epai te, akokende poto kuna, trigi mobilama ba 2 euro, 2 euro, ba 1 euro, 1 euro, ale atielo na carte, atindeli yo likolo. Omoni, c'est bon, aboma moninga mpona eloko boye, esalaka bien. En tout cas, botika bacaractère ya bandeko nanga basi, botika mibali ya poto mpe oyo bacélibataire bazali ya géri, bazali toko bandeko na biso ebele. Flore bango babali ana lesa monene na loboko. Voilà. Baza ebele oyo mibali babala bango. Ndeko na biso mpe Amanda. Amanda akenda. Motema mabe. Azwaki mobali na ye célibataire, abali ye awa, abengisaki na poto. Mpo soki yo olingi mobali ya bato, akende pete obengisa yo te, yo elkini te, bisika kosakanela. Soki awuti kuna mpo madame, ntango ayaki tiasa yo nde bilanga kosakanela, zo na manda fanja na flat. Voilà, napemisa Bendo moke, tokende na extrait ya film moko. Nga moko meme naoponelo, naoponelo, naotya film Lobi na ngai, écrit par Darling Love. Donc leki na nga, okokoselanga makambo, bomona mwana mwasi nyonso pembeni na nga kaka mwasi na ye. Nayebi te so na kozala na basi combien, mais mobali ya mwasi moko. Alors tokei, tozwa extrait ya Lobi na ngai, tableau ajouaki entre Bendo Landi, Tendresse oyo nazopesa bacondoléance, akufeli papa. Corps déjà ekoma mercredi, lokwa baza bajoviste, ekondama mpe kaka mercredi, donc na morgue ya mama ye mwana. Toki tozwa extrait wana ya Tendresse na Mireille Bupulenge, Mirma edendaka sa basimba bango, tableau ya bango misato wana plus Darling. Bongo tozonga juste après. Omoni. taille na nga je na olakisa ke naleki ye banda lelo tilobanda na nini na ye yo te lobi ya te a nde eloba eloba bongo ye oyo olakisa nini oloba nde elongi piercing wana eloba bongo yo bongo nini elobaka ngai nalobaka yo samba te obombi nango nini yango obombi nga nde makambo nga nde makambo. Voilà, merci beaucoup. Wana bouti kolanda extrait ya invité na biso tozali na plateau Blandine Bendo bazoloba kitoko vraiment na émission oyo. J'espère que bato bozosepela na maloba na ye azoloba. Toyaka kaka mpona koteya. Bolandi extrait wana. Blandine Bendo, esala mpona ndenge na ngai natuna question par rapport à image oyo totala. Esala ndenge ntango ojoue na moto oyo na bojoua na ye te, kobanga to esprit pene ekota? Nature na nga na complexe te, namona yango normal. Aza moto okoya ngai te, ata bandaki mosonga liboso na ngai, baza moto okoya ngai, nga azala complexe te chéri. Mpo bandeko mosusu balobaka: "Ah, yo joue neti na nani oyo, yo joue neti na nani oyo, cour des grands." Esalaka mwa kolenga. Baorgueilleuse avant bango baya, bato bazalaka mpe baleka bango, baye eya mpe ka bango boleka biso, tokoki toimpose. Voilà, sikoyo tolingi tozonga na problème oyo ya bino mabala bato bopanza na poto. Mpo ngai lelo nakopesa conseil, ngai nazalaka na même nalobaka na bato ya théâtre te, même bachroniqueur: mwana mobali kopanza libala bato te, mwana mwasi mpe kopanza libala bato te. Bolingo mpe ezalaka nango, toboyi teke o bato ya poto mpe balinga bato ya Kinshasa, non, mais ezalaka na ndenge bien, moko azokisa moninga te. Yango wana tayebela nini? Eza yango wana, bafie théâtre batika ndenge ndumba. Oh. Batika tiki ndumba, botika mabala bato naotala mpenza caméra. Bafie ya théâtre, botika kindumba, botika mibala bato te. Basala bango na poto te, géri mosu omona msu mwasi wana nde abengisi ye mobali na ye na poto, bonyokwama bazwi ne fiske yeso mobali ayebe na tonga te. Mofie ya théâtre bosopa na bandumba, kangi kobala, bokanga mibali otina bakisi. Yo oza na problème na film oyo ya théâtre? Bakanga mibali otina bakisi, babosanaka mwasi na ye esala bandaki oyebi. Ya solo? Aoyo banzela ndenge esala bino. Donc ti tozokaba makambo yango, balobi ke ya mibali bazotya likasa na lolemo, abengi mwasi apoto, atindeli 2000 dollar. Ya basi mpe bokokanga na ba Ata batindeli yango, gérant osala eloko te, bakashe bango ata bastudio bakofutela te. Kasi botika, botika mibali ya bato te. Boluka yo moko, yo moko oluka yo te, ozali babe. Voilà, wana eza conseil ya Blandine Bendo. Tokomoke malembe malembe, tozoshite. Blandine Bendo, oyebisa biso lelo, mpo na yo, théâtre ya Congo to cinéma ya Congo eza ya komata to eza ya kokita? Mpo na yo, ndenge ozomonela. Mpona ngai, nazomona nga eza nango bien, ya nango bien. Wana olobi bongo mpona internet? Mosusu ekoma Po internet eye na vitesse makasi. Po mosusu ekoma mabe. Mpona nini? Ata ntongo na bacd, ndenge ozoloba wana, omoi afilme mosusu asala na ye théâtre te, producteur eza ya neti eza noko na ye te, mobika avance ya ligne, azwi mona gazi na ye, azwi neve na ye, akotisi bango. Mpo nini? Oyo ya mwasi mobali apota mona ye, oyo ya mobali mobali mwasi apota mona ye, ma yebi na ye eloko te aosala. Donc bref, conseil ozopesa, batia bato oyo baza na bayebi mosala. Yango wana, osala injustice te, yango wana. Soki baprésident mibale Basali nini? Ah, bosala mabe. Basala mabe. Makasi. Oh. Est ce que président so azotya yo te na bafilme, amoni nano okoki te, ekomi problème? Eza bongo, akoka te. Hein? Président alikaka kwanga, fa kotula filme. Mama, ezala ya solo, yango elongola bagroupe mosusu. Baprésident bango bandeko bino basi te, to bandeko na bango ya te, botianga na filme bokwanga ngai te. Se kokenda na filme ngo, bayebisaka bongo mpa scénariste mo eza mpe na baprésident te, eza bascénariste. Mpo lelo toza so na baprésident te, tokomi na bascénariste mpo bakokoma bafilme, bazokoma banzonzi. Bakali mpona. Voilà, j'espère que lilobo na banda oloba ngo na ba 2015, 13, 14, botya bato oyo bayebi mosala na mosala, mpo mosala ekufa te. Yango bongo baka banigérien baobande biso, baobande biso na kojoue na mbongo. Okojoue mpe komi ozwi kaka ndenge ndeko nanga bendala, ozwi mwana kasi na otie, ozwi likambo na mo otie, ayebi kojoue te, aza kokobimisa baexpression te, aza kokoporte baexpression te. Mpo biso mpe na indusa ya mystique ya fourmi. Tokenda na ina kojoue na monaka wana ata balobaka ke jouer na scène, c'est le fait de porter tous les caractères de ton personnage. Donc balobi no bongo, il faut porter bacaractère ya personnage na yo. So aza liboma, se comporter lokola liboma. Soki aza mama mwa motema mabe, se porter bacaractère ya mama na liboma. Donc nayebi te soki balopesa cours ya théâtre be bongo na nde ndenge tokomoshite. Nayebisa biso lelo, soki libala eye, est ce que okocontinue ka théâtre? Nde toswana, mobali na nga akutika na mosala, tia mosala sakotenga nayaki exemple nayaki directeur na compagnie moko boye, nga bana nalonga nalonga nanga te, eza mosala. Po tomoni mpe bafleur bango bazocontinue. Na bango ya lisolo po balinga papa nga alinga mosala oyo mingi. Papa tikanga na continue, mais te so nazosala théâtre ke ndako nanga na okipe ndako nanga te. Bongo soki okosala groupe, songe nango te un jour? Nakosala groupe te. Tika, tika nzoto ya botau ebele baloba boye, basala yango. Kobe, nakosala groupe te mpona kokoka te. Voilà, tokomi na suka. Bendo, liloba na yo oyo ya bokabwani na émission, et puis na bambote nana bato nyonso balanda. Liloba na ngai kokabana mpona émission, mpona kokufa te mpona émission. Obangaka kokufa? Question moko de curiosité. Ngande na vivre. Ah voilà, voilà. Napesi en tout cas merci na géri nanu yo kotinga na bafilme na yo, mpo mosusu soki bamoni nga lelo na bainternet grâce ape ya yo. Merci na yango, nasengi liboso ya caméra. Merci. Nasengi merci na baoyo nyonso oyo bazosepela na ngai nasala bafilme. Ngonga mpe nalingi bino, naza ndeko na bino, nalobi bien, nalingi bino ko bosoutenir nga, ezala bien na boyamba nga nde boyamba bamisusu, opesanga mpe chance mpo nalingi bino mingi, bino nyonso na basi na mibali, nalingi bino. Napesi mbote na petite sœur na ngai na babien, Fortina, vrai chéri, akenda poto na ntongo na ndenge moko nayebi te, efanda na vrai poto e na Suisse, na Genève. Napesi mbote na Niclet Atunda, akenda Londres ntongo. Napesi na Egeti Bangambi, napesi na Darling Love Ngalu, productrice. Ah, sobo. Napesi mbote na Plasma, Clarisse Plasma yango wana. Napesi mbote na leader na ngai, Cardinal Louange Matembo maki, basolisanga so bien te. Président, bongisa, ozobongisi te na longwa groupe, nalobi ngo libosa caméra. Yo na biso bongo, yo na biso bongo. Voilà, contact na yo, basoutien, bato bakosoutenir yo. Numéro na ngai ezali plus 243 090 10 64 762. Deuxième numéro na ngai ezali plus 243 81 14 84 970. En tout cas, bobenga nga na kosepela so bapene na bino de part. Biro yambaka te? Nga biro yambaka telefone nanga te. Biro na yamba nga eloko, biro yambaka telefone bo maboko ya maboko te, fo biro yambelanga telefone. Voilà, merci beaucoup ndenge ondima ye kozala na plateau na biso, émission na biso Masolo ya Mikolo, oyo toprésentele bino yango juste na Lingwala, na esika ya ndeko moko oyo ayambi biso na salon Blaise, le maire de la Gombe, oyo esika mosala esalama. Kolanda no teke oyo baminda banini banini banini, yaka nde omona pinaki tete no obenda beauté lokwa bagéri comme tox beauté deuxième république. Donc merci beaucoup à mon cardinal Louange Matembo, ndenge asimbaki baimage. Bocontinue toujours kolanda biso. Bana poto nyonso olingi basalelo publicité na onaoki déjà abiere oyo alatisaka bamusicien nyonso oyo soki baye, nalobi bien tout mpo namona bafoto Delpiro MP3 Matuba. Donc abi nanga géri comme tox kaka na lingo na place oza na opesi mokongo na wileri nabeta maison moko wana mpo yo nde osimba makambo ya bapublicité. Merci beaucoup na maison Solange, mokonzi ya babazin Dubai, pamba pamba, mare nanga na coin ya afase ya salon Mazenzongo wana na Prince Kasavubu. Merci beaucoup. Obi obi otikali na libango. Fortina, vrai chéri, kasi naozala si carton olobaka tokotinda mpe na carton te. Eh, matu matu matembo livre sterling wana ya nga ndeko apesi yo na moto olobi alatiaka nani, alatia mpenga te, chéri. Voilà, Del Piero Matuba MP3. Del Piero Matuba MP3. Voilà. Bendo mpe ye yo balolatia mpe bendo ezala bien makasi. Voilà, quant à moi, je vous dis bye, botikala toujours, mais nalobaka ke bato na soloka, faut bozonga bato. 207 ye. Merci beaucoup, bocontinue toujours kolanda chaîne oyo Elengi na biso TV, bosabonne ekosala bien. Bye. S'abonner, hein, bokota kotala bapale, bosabonne, bosabonne na Elengi na biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola batela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso, ba gros.